kondima patunetemo oyo patiemo Moindo akama patiemo oyo kondima patunetemo oyo patiemo Mbote Fumukusu. Mbote mingi mama na biso balanga. Motuna ezali par rapport ya tomoni mikolo oyo quelques jours gouvernement Chibala yeuti kubima. Kasi gouvernement wane bimi yango pe lelo lisusu eza contesté. Pona yo nini okoloba na ba congolais ba o balobi que ezali configuré na kati ya ba accord te ya le 31 décembre ezaki ya signé ya cité de l'OUA mokonzi mboka abafoué pe mindele baza ko senga pe 5 asengi mise en applicabilité ya ba accord wana lelo yo lecture nozosala na makamyo sozoleka matondo mingi penza na koliki ete wana ezali ba agenda caché pe ba désordre oyo bazolingaka ko entretenir na kati ya mboka na biso parce que yambona no soki to bandi na Senko akoki ko imposer te na kati ya mboka oyo parce que azali institution te na kati na mboka mais azali na kati ya société civile lokola ba membre nyonso ya société civile mais c'est normal bato bako comprendre que moi na soso avimba na nzungu mama na yazali lokola za au service ya impérialisme nde yango wana mais loko tokosenga na ba congolais yango bata la souffrance ya peuple congolais mutu moko te akotika na pe kondima kaka baningango po banda kalezala kaka bakota kaka pona bentere na bango kolia bon tout la qui sa peuple malamu eloko nini babengi état de droit parce que tina lelo peuple aza na confusion na mutu na ye yango wana état de droit elingi kolobani eza état oyo loi conçue na faveur ya peuple peut respecter peut kolakisa peuple droit na ye na devoir na ye ou bien bolingi bolakisa batu un état de droit bosali mibeko na esengo ya mundele boboloba te ba respecter yango c'est ça le problème et pourquoi botelemeli kaka na ba accord ya les 31 oyo ba catholique mais bozo boya accord ya Union africaine oyo esengaki inclusivité ce qui veut dire tout le monde boya tokota soko zana makambo ya koloba congolais nyonso ta kokoma ministre mais na kobanza esika oyo ezotambola te tango yo komi ministre tango komi parlementaire nde tango ko défendre yango donc toboma esika batu bakokimela soki biso tozosenga ke opposition bakota na gouvernement pe bakota sikoyo na parlement tina ezali parce que biso tozosenga ngo po sikoyo peuple ayeba sikoyo droit na ye ezalaka nini ndenge nini tokoki tolukela bolamu ya bakongolais mais aussi longtemps boko bipolariser situation ya mboka oyo eke groupe moko ezalaka commandité pe soutenir na ba ancien colonisateur ba oyo balingi te tokoma libre mama na ngai peuple akotika na kosepela kata mokolo fomo 5 lokola bino bato ya kimia ba institution religieuse bozo koluka kimia 5 asengi na bakonzi notamment na pouvoir notamment na mokonzi ya mboka likambo ya décrispation politique et le climat ya politique ba politicien ezala malamu ezala moins tendu ya kondima pe concurrence kondima ba misusu balobi ete nani Moïse Katumbi azali mwana mboka
fait oyo peser sur ye ezali illégal parce que preuve ezali te basengi lelo bandima Moïse Katumbi azonga na mboka Congo avant na mboka ne. Alors yo lokola ozali wana moto akimia ozali pona koluka intérêt ya bakongolais bayokana bavanda lisanga liboke moko okoloba nini na likambo soki balongoli ba agenda caché balongola kaka ba agenda caché na kobanda ndeko na biso Lumbala azali awa lelo basali ye pe lobote parce que azalaki te na kati ya ba agenda caché omoni eza na biloko mosusu ozokende koloba bozoloba mpona boloba mais bozwi mayele mabe botie na kati bakongolais bazali na makoki nyonso ya kovanda na bango nyonso esika moko babosani pe oyo nyonso elekaki ozomona omoni télévision eza ntango moke mais mama na ngai nazoloba bien eloko ya liboso congolais esengeli ayeba ke bakoki te kopesa senko pouvoir ya kobima maître ya kodirige mboka oyo conférence nationale ebebaka kaka likolo mpe ya bango réconciliation nationale esalemaka te conférence nationale pour la réconciliation nationale to se réconcilia te likolo ya bango. Alors lelo na kobanza kokende kotelemela ete kuna eza kaka question ya ndeko Katumbi bandeko baze ebele parce que ndenge tozali eza na bandeko mosusu baza na baboloko bandeko mosusu baza na baboloko à part bandeko baza na baboloko oyo mpe nazoloba matondo mingi nyonso wana ekozala kaka malamu au moment où bango nyonso bake kovanda esika moko mpe bayokani ke ndenge zela nano mama ke tokofinga na lisusu te tokoteka lisusu mboka na bamindele te mais tolingi toluka bolamu na biso tokoki kozala na 5000 chaîne tokoki kozala na chaîne moko mais soki bato baza na koyokana ya malonga bokomona ke batiraillement wana nyonso ekozala te problème place ezali tireur de ficelle balingi te tosala fumu lelo yebanaki moto na suka toka répondre na mokuse yebanaki tozalaki kozela lelo corps ya Etienne Tshisekedi totali banda Tshisekedi akufa depuis le 1er février 2017 ti lelo likambo eza mbilinga autour ya liwa na ye na lombango penza tokoki comprendre nini bosoki eza problème spirituel on eza makambo nzambe ozomona ça peut être ndenge atambolelaki na mokili nde ezopose baproblème oyo wana ozomona majorité na opposition bakomi kotirer mais nalobi autour ya liwa ya congolais ayeba korendre un dernier hommage nalobi kaka na autour ya liwa ya motu papa Wemba akufelaki na Côte d'Ivoire basali nyonso kuna makambo eleki malamu aye awa bato mpe ebele mpe bakufa tomona ndenge bamatangi elekela mpo Mobutu akundamela awa te mais eza problème spirituel mpo Muze akundamela awa eza problème spirituel mpo président Kasavubu akende kokundama na Mayombe eza problème spirituel. Donc soki mpe ebembe ya nzoto ya kondo papa Tshisekedi ezowumela koya eza problème spirituel. Bon mituna kaka na côté spirituel, qu'est-ce qui se passe? Nini yango ezali po ezala bongo. Miracle ya Fumoki Mbangu en avant-plan. Pour la nini bondima ke nzambe ya bainda ko sala miracle et puis ko boya nzambe o ya bino ko beni nzambe bapaya que non Marie azaki capable de concevoir na zemi ya molimo mosantu nzambe ko sala mote ezali akoki ko bima na mobeko ye moka chete na bandi soko su Deutéronome chapitre 13 boy na verset 22 na kobanza bien 22 nzamba de fiancé ya mutu ko simba te ye moko nzamba de fiancé ya mutu ko simba te siko ndenge nini yake ndo simba fiancé ya Joseph monite kama botika ko kitisa nzambe tina niveau ya se omoni mutu akokaki kozala mwana ya nzambe azanga tata azanga mama eza soit Adam soit Ève mais Yesu te Yesu azana tata naye soki eza Joseph te alors ange oyo ayaki kosolola na Marie ye nde tata ya mwana mais eloko tolingi toloba na kimokolo omoni le mosu eza na
biloko mosusu ezobima epai ya bato omoni badeba moko eza kutuna sens ezala te parce que yo moko en tant que mokolo esengeli oyeba ke enseignement ya bomwana na yaki mokolo mondele ayeli biso lisolo ya bible mondele moto ayeli biso esclavagisme mondele moto ayeli biso colonisation. Alors soki esclavagisme ezali porte bonheur mpona biso bible mpe ekozala ngo, mais soki esclavagisme ekozala porte malheur mpona biso ekozala eloko ya mabe mpona biso, au même moment bible mpe ekomi mabe parce que moto ake kopeshe mbisi na ebale akumbi bapambo. Ozomona pambo eza bilei ya mbisi mais na ntango eza na maboko ya pêcheur mbisi faut kebela yango eza liwa mpona yo. Ozomona alors il faut lia pambo oyo ozala kolia kala avant pêcheur ayela yo mbisi nani pambo oyo ozomona na ndobo omoni ndobo te mais na mai pambo wana azokende te mai ezomema ye te akomi suspect. Donc il faut que yo moko na poto okende kobenda pambo na yo ndenge obendaka wana nde malamu ke pambo suspendi malgré azobouge mais mai ezokokomema ye te seka aza na singa moko transparent oyoyo soko meki pambo wana oke na nzungu. Donc bonzambe il faut tosalela oyo avant mundele aya parce que lokola ye mundele aye koluka bomengo na ye awa mais mama na ngai omoni nayebi te parce que ou bien nayeba akutuna nde nakoko expliquer lelo kwana te bato bazoyala badiscussion ya pamba ezangi nango na sens tokoko discuter mais makambo bozoloba wana ke non banzambe boboyi kondima nzambe bapaya bozondima miracle ya mfumu kimbangu. Miracle ya mfumu kimbangu oyo mfumu kimbangu asalaki tokondima ngo eza na bapreuve mais bamiracle fantaisiste te oyo bokoki kokosa bato ke non omoni zemi moko ezala boye ezanga mobali angelo aza na bamapapu wana masolo babetelaka bana mike bamikolo te. Ozomona mokolo babetelaka ye masolo oyo ezobalana na réalité. Donc moto mwindu liwana eza na maboko ya mondele batekaki biso zela nano mama bateka biso na Amérique. Rôle ya église catholique na kati ya makambo wana ezalaki nini? Kodefavoriser esclavagisme ou bien kofaciliter yango. Enseignement oyo azopesa babeti yo na gauche beta na pesa droite babakisa. Zwa ba prénom. Mais alors kazotinda mindele te bazo ba prénom ya bayinde. Ye mundele bayenzela moko na administratif nzela moko. Esclavagiste na mupe bayenzela moko. Sikoyo na kati na bango mibale. Wapi bienfaiteur kona biso. Et conséquences graves des années basaleli biso ba école. Mais fruit à école wana lelo Afrique eza au bas de l'échelle avec les universitaires et les intellectuels batie bango pe na liboso bango mutu bazo diriger partout na politique c'est la maman na politique ce sont les universitaires. La religion même, ce sont les universitaires toujours parce que ce sont des docteurs en théologie. Eh oui. Surtout les Camboya RDC. Et là, les Camboya université. Mais ça, les Camboya. Bango bakei batangi. Bazbi maye le pona ko diriger mboka. Quand c'est ça na oyo ezo sala pasi na surtout na mboka na biso oyo. Lelo na Congo likambo komi kiangani hein kiaku kiangani kangani. Donc moto nyonso alingi intérêt ya ye tango batie ye lelo nani ebele pe babimiawa tango gouvernement asika bimi moto akoloba ah sikoyo ekomi tango nanga na bao yanga ipe toye ba ko profiter pour le bito za la bien siko na comportement aboy ezali kamote o mindele batie bango na moto parce que soko tali pe mindele lelo bazotelemela likambo yo bo respecter na mboka na bino likambo ya accord etiamaki oyo tozomona lelo ezali likambo accord te wana ezali likambo mondele te ezali likambo motema moindo ya mutu mwindo ye moko alingi te ndeko na ya bonga na kati wana likambo mondele za mama na ngai nazoyebisa yo bien ko katinga mais yo moko pesi nde preuve
que bato wana bazalaki forme une école ya mondele yango wana baza kose nga napesi preuve te opesi des preuves wana nga moto bazalabisa yo zelako oui soki équipe foute babenganaka entraîneur elingi koloba formation ozopesa bango eza mabe classe mo ozosala elongo balite mais école ya mondele moto aza koentretenir crise awa eza mondele moto alingi badirigeant na biso babombaka mbongo awa te batiaka yango na poto insécurité politique moto azokoentretenir yango eza toujours mondele lelo mondele leson nini alingi apesa biso na mboka na biso mpo alobake to respecte baaccord oyo ye atindeli bato ya senko basalela ye biso nde tokende korespecte eza maladi monene eza erreur monumentale parce que ntango tosalaki baaccord na biso na edem kojo soki afrique ezalaki mayele soki badirigeant politique na biso bazalaki na niveau ya kocomprendre senko mosala batindaki ezalaki oyo asali wana te mosala batindaki ye kuna na cité union africaine mposa ezalaki ya inclusivité donc senko abimaki mpo akende kozwa bandeko na biso mosusu oyo bazalaki libanda baya totonga bomoko ye akotisaki te adevie nalobi na yo mama azobisaki likambo te ntango azwi bango ake na bango lisusu na union africaine obi amemi bango na centre interdiocésain epai na ye mosala batindaki yango wana il faut bokomprenaka makambo donc problème ezalaki déviation ya maye tozalaki kobongisa na congo mpo na avenir na biso parce que il faut yebaka mama na kati na ndako maître eza tata na kati na entreprise maître eza patron donc ndenge société na yo ekotambola nzambe ainspiraka liboso patron ndenge mboka ekotambola nzambe ainspiraka président ndenge royaume ekotambola nzambe ainspiraka roi ozomona alors soki bobafoue autorité ya patron na bino bobafoue autorité ya papa na bino na ndako bobafoue autorité ya président na bino na ya roi na bino esili bokufi nzambe alongwe epai na bino il faut boyebaka touti wapi tokomi wapi tozokende wapi yango ndenge naexplike bino boye baafricain sans concours ya mondele soki mondele abimi na vie ya bayindo baza na possibilité ya kosala exploit ya minene na mokili oyo alors tika na sunga yo mama tana nalobaki ne kopesi preuve bato wana oyo bakomi kowela mabumu na bango na ekole ntina bainstitut kuna esika batangela na bauniversité balakisa bango te art ya kodirige bayebi yango te parce que politique o batangi nalobi président de la république asilisa na bauniversité na bango te fo yeba kosala différence wana zela olingi okata ngai parce que nakomi na point moko eza très important abimi na école na bango wana te donc azwa formation na bango wana te eloko wana nde esengeli botya na mutu mais aza entouré na basilisi sikoyo na université oyo wana ya bamindele na opposition lokola na pouvoir sikoyo problème place tokomi eza nini esika tokomi bamama bapanzi sango bino nyonso bozolanda biso na ya mibali na ya basi mboka na biso Congo tokomi na point tosala redémarrage renaissance africaine lobiko ya Afrique ekobandela na Congo na miniti oyo miso nyonso ya Afrique ezali awa na Congo bozoloba malamu eza likambo banda lelo te lobiko Afrique ekuuta na Congo kasi lelo soki totali ndenge Congo eza kokende yo lobi que bauti ekolo bango bauti oko contredire ngai te lelo tozwi ba institution nyonso toza na kati ya irrégularité parce que mandat ndenge bango basignaki na constitution balandela balobi oyo eza 5 ans pouvoir législatif eza 5 ans lelo soki totali depuis 2005
nanu tobi nanu liboso oyo ezalaki élection 2012 ti 2016 ti lelo bainstitution nyonso tozwi sénat tozwi parlement tozwi même institution oyo eza présidence de la république nyonso tozokende kati ya irrégularité olobi ke bacongolais soki ozokotosa mokonzi ya mboka te bakotosa institution nini lelo bino boza kosala émission bayindo bolamuka eza quelque part koluka koconscientiser bato nyonso mpona peuple mpe congolais azala bien na niveau wana bino boza na souci ya peuple to boza na souci ya bainstitution oyo eza kotravaille na irrégularité et continuer kaka mosala motunutunu ezali malamu eza esengo makasi omoni biso tozobunda mpo peuple abonga ayoka malamu institution ozoloba eza na irrégularité selon papier ya mondele non selon réalité ya tata mokili parce que d'abord président de la république akota avant bapapier wana ya bamandat 5 ans renouvelable une fois est-ce que bosentir te ke zela kokata te constitution ya mboka ezoyebisa yo établi oyo batosaka ndenge ezala kasi basalaki yango na irrégularité yango moko ezali non conforme na baréalité na biso na étape oyo tokomi ezali étape wana te ya 5 ans renouvelable une fois erreur nano ebandelaki wana zonga na bémission tosalaka na okocomprendre ke tolobela bino eloko wana eloko nini esali ke président aleka le 19 na le 20 mandat spirituel osomona le fait ya bayindo kokota te na programme siko programme emi imposé bango bazokende na papier alors que réalité naturelle eza komi imposé na lolenge mosusu osomona alors omoni sikoyo ntango bolobi irrégularité selon papier et non selon réalité parce que nzambe ayebi ke régularité ezali président soki ozwi kaka mandat 5 ans renouvelable une fois na yo mais mokolo yango bozosala déjà mandat 5 ans renouvelable ye déjà si amikotelaki na bokonzi il fallait botuna nzambe mais sikoyo ye amizaleli mandat na ye eza ya combien d'année po tobalisa yango na réalité oyo tolingi tokota lelo namoni bino ata kote ya bangunza boza kose contredire bino moko parce que eya na bamosusu na kati ya bangunza mpe baloba ete selon prophétie nalandaka selon prophétie ya fumuki mbango oyo président oyo Congo azozela bino boyebi boyebi président wana lelo sikoyo soki bozolinga ke bato bazala kaka lokola tobenga éternellement na pouvoir bozo comprendre nde makambo te ezala nengwa place wana na opeseli yango mpenza ntango mpenza te mpo bozo comprendre makambo yango malamu te vraiment na bangunza yango wana bazoyaka soki mpe bauti wapi ya koloba ke nanu tokomi na 4e président te nayebi te parce que tambola na monde mobimba bakoyebisa yo ke président Kabila azali chiffre 4 3e président ezali Muse Kabila oyo mfumuki mbango alobelaki ke akowumela te na bokonzi nakoki kopesa bino élément président Muse Kabila amikufelaki nanu te azalaki na bomoi babomi ye nanu te totangi nini prophétie ya mfumuki mbango ke bosala ngele parce que 3e président nalobi bien lero wana 3e président aza nanu envie nanu babeti masasi te tozoloba ke bokeba parce que prophétie elobi akowumela te siko comment bozwaka 4e président bolongo te azocontinue œuvre ya tata na ye azali toujours 3e président kim soki 3e président Kim Jong-un na Corée du Nord lelo aza Kim Il-sung te ozomona Kim Il-sung azalaki koko na ye aye après Kim Il-sung ye aza koko lelo eza mandat na ye temps na ye azosala bien que bango kuna bazokende tata mwana na koko ndenge bazokendela donc eloko bosengeli kocomprendre eza boye na au centre ya bomoi na biso bayeli faut totia nzambe te soki totie nzambe nde tokocomprendre place tokomi omoni esika biso tozotelema mpo tolingolela bato bino problème na bino ezali mingi nini oyo te bazowumela na pouvoir mais nakotuna bino Louis XIV asala mbula boni na France na royauté na ye nani atuna bango moto atuna bango te eboyebi même pas baraison oyo bango esalaki ke baroyaume et se transformer na barépublique osomona ekomi lelo baétat
respublika lelo na république tozomona respect ya baconstitution 4 35 50 tomoni bamboka France toti kolanda élection na France élection na États-Unis bamboka na nyonso mais pourquoi awa na Congo respect constitution eza te ntango ekomi likambo ya koluka changer article modification pourquoi pour permettre bato ka basepelena biso nano moni constitution oyo toza nango na mboka na biso ezali constitution ya époque coloniale eza biloko ya Napoléon. Ça peut être besoin d'ignorance na yango. Est-ce que biso na Congo photo tambola par exemple photo tambola na plan Marshall? Non, il faut que tout le programme ya Vitankanga ezalakani. Programme ya Nemu Siri ezalakini. C'est ça. Parce que bango l'air bazo tambola pas na bango. Bobo sanate que tozali fruit ya conférence de Berlin. Ce qui France a un mandat 4 ans renouvelable une fois. Wana eza problème na bango bakoma na républicain na bango makelemba. Biso tina lelo nanu tovandisi bokonzi na biso bayindo ti. Nde sika etumba ezali yango wana. Un état souverain, le 30 juin proclama qui souveraineté na bino. Comment bokoki koloba lisusu que communauté internationale aya koloba? Et puis plus grave, bino ba congolais bozana ngo d'accord entre autres na mama journaliste nanga ke ngala d'accord que non, ndenge za boye, tout ça d'accord, ba mindele ba. Faut bon interdire bango zela. Même maman Botio, même tata Botio. Ça peut être l'aime sous invité. Soko so bimi na ndako ba parents. Okomi na ndako oyo ya yo epai ya parents ezaka conseil et non injonction, vrai ou faux? Parce que yo kokamba ndako na yo na ndenge oyo yo komonelaki ndako yo ekotambola ekende liboso. Malgré tozalaki colonisé, bachinois bazala colonisé na baanglais ozomona, mais bachinois batraça ligne de conduite na bango. Les Japonais y compris et les Coréens, les Indiens, bazala colonisé na banglais. Ça peut être histoire bazala ko ignorer yango, mais ba tracer ligne na bango à partir ya mitu na bango lokola Indira Gandhi, lokola Hirohito, lokola Mao Tse-tung, lokola Kim Il-sung. Les ba tracer ligne na bango bazunzela. Bango pe na Europe bazala ba oya bango. Bazana ba Hitler na bango, bazana ba Louis XIV na bango. Baza oya bango ba George Washington tout ça bazana ba oya bango. Comment biso sikoyo botanga mututu tolingi tolo bakaka tolobi mutalomo babomi tolingi tolo bakaka Mzee Kabila babomi tolingi tolo basamora Machel babomi tolingi tolo ba Steve Biko babomi tolingi tolo ba Sankara babomi. Il faut comprendre que mindele balingi te tozala libre na lelo. S'il faut que ce soit bino bapanzisango poto tambola malamu, il faut un nouveau départ. Un nouveau départ wana ezosengani acteurs politiques, toute tendance confondue. Et mutakoye tala. Comment est-ce que vous avez ça? Expliquer bien le comment. Ça peut être vous avez makambote. Nazongi sabino na logique na bino. Ceux qui va longoli batu nyonso, il faut que longola tout le monde, tous les politiciens. Nyonso na bo bazala ki na opposition, bango nyonso bo rajeunir. Mutu moko te akota susu na kati na bango. Ceux qui mindele ba kondimela bino, ceux qui bango moko ba politicien ba kondimela bino. Moment ya kosala oyo wana eloko bobosanaki na entrée ya président Kabila na bokonzi na âge à 29 ans. Il fallait comprendre ce que ngonga ya biso ba jeune ekokaki na tango. Ngonga ya ba vieux esilaki. Mundele muta comprenaki yango nde sikoyo abandi sikoyo ofingisa président Kabila epai na bino pona koloba na bino aza mwana ya muzete ba discours wana nyonso ekoli ali boyinie mais bozonga na discours programme na ye pona bo comprendre eloko nini ezosala ke mindele bazolingela yete nazoya pona nini mindele bazolinga yete spirituellement bazocontrôler yete ça peut être bozoyeba ngote parce que boy kokota na babiloko na bango wana Congo mutu
eza na ye na mutu mwana nkoi abotaka nkoi bayebaki tata na ye azalaki nani. C'est pourquoi bazolinga par tous les moyens batia kaka oyo bango bakobanda komanipuler facilement. Yango nazobenga bakongolais omoni bayinisi bino ye banani baboma Sankara. Omoni eloko ezosala pasi na boyindo surtout na Congo eza kaka banzala tellement crise eleki kolia na komela eza nde komema bato na lolenge elongo bani te. Soki ozwi programme ya Sankara mpona Burkina Faso bokomona ke révolution ya Sankara elingaki kokumba émergence. Mais mindele plus vite na nzela ya Houphouët Boigny basali nyonso po ete na Blaise Compaoré baya koboma Sankara mpona koboma makanisi wana. Mzee Kabila ye alobi tokodefana biso te tolingi tobunda mpona Kongo na biso ekende liboso. Mais lelo politique ya Mzee eza kolandama te. Mais ekolanda Mzee atikaka na nzela ekweya na mai bakipata. Mais sikoyo ekolandama ndenge nini aussi longtemps que balingi basala boye. Oh non, Kabila est plus dictateur que Mobutu. Bazongisa boye. Oh non, yete aza Rwandais. Azongisa boye. Fuma, c'est là. Tozokena suka pesa ngamo mukengo ngaone explique. Naza motuna moko nalingi na tuna. Bon, expliquer na mwambango pona ngonga e permettre biso sima na rotuna motuna. Yango nalingi na loba boye. Eloko bosengeli kosalela makasi. Ezali plan ya Nzambe pona Afrique. Programme ya Nzambe pona Afrique. Programme ya Nzambe pona Congo. Chaque peuple atambolaka na manaka na ye. To uti wapi, to komi wapi. Mzee Kabila babomaki ye parce qu'alingaki makila ya 4 janvier na date ya le 30 juin emonisamake tozali ya solo na somi. Siko biso ba Congolais na ngonga oyo na bandeko na biso bo bazoboya kosangana. Logique tovanda parce que tozozongela boye. Omoni États-Unis po ekoma États-Unis basanganaki. Union européenne basanganaki. Mais comment Afrique biso ba Congolais tokoki kosangana te po tovanda totala peuple azo souffrir. Alors na plan ya président de la République, il fallait investir plus sur la jeunesse. Or ceux qui jeunesse eza na mbongo. Nazo yebisa bino, ceux qui jeunesse eza na mbongo de force ya mboka ya c'est le président de la République investir sur la jeunesse. Oza mokambi ozo kamba na kati ya etonga na yo na kati ya vuva ba jeune ebele bazali. Lelo oza komona lolenge jeunesse wana oyo lobi que ezali na kati ya plan président de la République. Lo so to bito beta masolo eza 50 tolo de la terre pour le poste. Todo vers plus de 10 ans, 15 ans. Lelo, jeunesse wana lelo, place nini azanango. Jeunesse wana ozomona lelo ndenge population ezo souffrir. Lelo banzela ezate, yakolia ezate. Dollar ekomi na 15 000. Lelo yo lingi bato wana ka batikala. Wana moto na liboso toko boucler na toloba lelo na ndenge ya spiritualité. Congo tokomi wapi? Tozomona makambo ezo simba te de gouvernement en gouvernement makambo ezo simba kaka te. Alors lelo elo nini bato bazolanda yo na moya lelo na pourquoi lelo bakoki ko retenir na ozongisa bino kaka na histoire soki oyo aza na mutu azali pièce ya malamu mpona Congo pe mpona Afrique babundisaka ye kaka fomu na moni ozobumba makambo pe te tikana limbolela bino de 60 à 65 5 ans, à peu près 6 gouvernements. Il y a 5 ans, de 60 à 65. Des gouvernements, des guerres par-ci, par-là. Loulou, Alouba, sécession katangaise, sécession kassaïenne, partout. Toujours à la base, Mindele. Toye la période de Mobutu, na 90, au boyebi makambo ya conférence nationale, des gouvernements. Quand il y a un peu se répéter, il y a un peu yango kaka ndenge peto yele donc soki likambo malamu elingi esalema
nde bango bamboyaka. Alors naye na likambo lobi jeunesse pendant par exemple 15 ans. Dollar emati lelo bolobi na 150 eutaki na 90 evandaki tambula ina 90. Mais l'air va créer des ordres politiques de ce qu'on va dire que ça la dévaluation. Est-ce que vous avez une période de Mobutu d'évaluation ya Zaïre monnaie et même quand Mobutu tia que les gobimisa di kasa ya 5 millions. Au moment où bango ba mindele depuis ba bimisa di kasa ya $100, ce qui na siècle nini wana $100 wana etikala ba jamais ba bimisa di kasa ya 200 ya 500 na ya $1000. Mais biso combien de fois et d'évaluation ya monnaie africaine et bandi la période ya président Kabila te la période ya musée la période ya président nani président Mobutu la période même ya président Kasavubu na 63 l'heure babimisi ba sali réforme monétaire abimisa monnaie bo d'évaluation donc mindele il faut voir bien que Fonds monétaire international Banque mondiale bango batu bazo contrôler ba monnaie na biso ko ezali ba sous monnaie nangonga oyo président de la république alingaki asala ligne na ye po totambolela ebotala ndenge nini totamboli pendant mandat na ye nyonso na désordre politique baguerre par-ci par-là opposition epai metala na Angola botala nano Angola combien d'années toyokaka batu te balobake no baumeli kuna en face na biso na ngambo combien d'années na Kigali combien d'années owana yango te. Mais le problème est le problème ya Congo. Est-ce que ezali te que pour Congo ezali très stratégique? Est-ce que ezali te que pour mutu oyo ezali na Congo vision na ye ezali kokumba vers l'émergence ya wano moni na période na ye bakotisi masanga bakotisi distraction zododo désordre par-ci par-là bokozonga elongo na yo ya kolobezala mingi ezalaka ebele yango na ina loba na bino boye omoni boyokela mpe bino moko bomiyokela mawa mpe boyokela baninga mawa oyo bazonyokona batongaka mboka na désordre te batongaka mboka na koyokana bobenga bandeko oyo bakoti nano te na gouvernement basala effort bazala te oyo mundele akomanipule parce que mundele alingi kolâche Afrique te mais nazoyebisa bino vouloir ou pas ekofinir un jour kaka Afrique ezala libre bango te mutu bapesaki ba chinois ba coréen ba japonais mayele mais basutu kaka lelo bakomi pe ba grande puissance. Donc ndenge bayaka ko esclavagiser Afrique babotoli mabele ya Afrique ekomi ya bango bayebaka ngo pe bien que un jour et pas itozokende Afrique ekokoma libre pe mabele ya Afrique ekozonga na mabele na maboko ya baafricain yango nazoloba na bacongolais surtout Afrique ezozela bino tosangana toyokana toboma badivergence na biso hymne national boyembela ngo na lingala unis par le sort alors ceux qui tolingi tokoma libre il faut tozala pe unis dans l'effort pour l'indépendance matondo mingi tango ekoki yango yo kombo ya Mpumukimbangu au centre sans Mpumukimbangu pas de développement pas d'évolution na banzi bolandi na bokebi nyonso malobami awa na pesi bino matondo mingi bino balibanso bozwaki libaku ya kolanda biso bomoni elongo na fumu tokataka kaka po ya koloba ezali ebele na banzi tokokuta elongo na ye lisusu na mikro mizali koya mpe tokokontinue botikala malamu. Déclaration commune ya Bangunza. Biso Bangunza ya Mpumukimbangu na kati ya religion africaine. Kolandela bizaleli ya Église catholique na nzela ya Saint-Co tolobi boye. Utomboka na biso ezwi bonsomi. Tozokende na 57 ans. Église catholique emipesa ndingisa ya kokamba bayi politique na makanisi pe mateya maye mautaka na Vatican. Nde na bongo manso matambolaka malamu te na bokambemi bwa mboka. Miso na biso yonso ezali komona lolenge Église catholique ebundisaka bakambi ya mboka.
banda eleko ya premier ministre Mbuta Lumumba bayinisaka ye epai ya peuple lokola basalelaka ye campagne ete azalaki communiste pe Satan. Likambo na bango na bakomuniste ezali wapi? Babundisa Maréchal Mobutu na politique na ye ya recours à l'authenticité na eleko ya réconciliation nationale na conférence nationale souveraine. Alors boyebi ke Banque mondiale pe Fonds monétaire international bato ba déstabilisaka monnaie na biso. Conclusion ya conférence nationale ezali wapi? Depuis Mzee Kabila akotaka Église catholique esunga ye ata mokolo moko te. Kaka ko bundisa ye na ba déclaration na bango ya mabe. Pe lelo na eleko ya président Kabila Kabange Église catholique bazalaka kaka opposant ya makanisi ya malamu na kotiaka mobulu na kati na mboka. Yango conférence nationale souveraine kino lelo oyo na dialogue Senko asunga RDC atambala moko te. Est-ce que rassemblement ezali IDPS yango moko kaka to regroupement ya ba parti politique? Est-ce que premier ministre Bruno Tshibala azalaki exclu na IDPS avant to après le 19 décembre 2016? Na mabongisi ya accord ya le 31 décembre 2016 azalaki to azalaki te? Ndenge azalaki totuni motuna, est-ce que azalaki na ngambo ya opposition oyo bazalaki na Union africaine to azalaki na opposition ya rassemblement elongo na IDPS ya limité? Senko basilaki mayele ya bosangisi bayi politique yango babwakaki éponge bazongisi kiloto charge epai ya mokonzi ya mboka po ete anome premier ministre pe batala likambo ya président ya Sensa kouta na opposition non signataire ya bakor ya Union africaine rassemblement pe mokonzi ya mboka akokisi lolenge basengaki. Lelo bazwi lisusu ndingisa epai ya nani po balobela likambo ya premier ministre? Est-ce que Senko bakoki kotalisa biso lelo plan B la bango ezalaki penza nini? Est-ce que Senko ekomi parti politique na ngambo ya opposition? Pona nini balukaka tango inso makila ya bana mboka etanga? Na eleko oyo biso bangunza ya Mfumu Kimbangu na mabele ya bakoko toboyi yango. Po ete RDC eza eta laïque. Tozongisi bino na mokanda ya Biblia oyo botangaka na lisolo ya Salomo na basi mibale oyo bawelaki mwana. Boyeba ete mama kolo mwana aboyaki bakboma mwana na ye. Kasi mwasi oyo ya moyibi lokola azalaki nkolo mwana te asepelaki bakata mwana. Ndenge moko na bino lelo lokola population ezalaka ya bino te bino bozalaka baye ya Vatican nde bolingi makila ya bana mboka etanga. Kasi biso bankolo bato bangunza ya Mfumu Kimbangu na kati ya religion africaine na kobundela bonsomi ya mboka pe mabele na biso toboyi makila ya bana mboka etanga lisusu. Nde na bongo tosengi na bino bayi mboka bolamuka botelema pe bofungola miso na bino bakosa bino lisusu te po ete Senko na bato mosusu ya limete bazali kosala bazali koluka bolamu na bino te pe bobosana te ete mondele asalelaka mingi na ngambo ya opposition. Sima ya le 19 na le 20 décembre 2016 nde monanaki ete ba revendication nyonso bango basalaka ezalaka pona bolamu na bino te kasi pona kowela bibonga na bango. Nde na bongo bobima na balabala te bozela kaka tokende na ba élection. Bazali pe na mbongo ya koya kobongisa mboka oyo te. Na yango toyebisi bino bana na biso bozala tranquille. Boyokima oyo etangami ezali solo. Mbeba na biso ezo uta na bakatolike. Na yango bobima na balabala te botia desordre tozila tolanda kimia yeko ya kaka. Nde yango wana bana bozala tranquille botika desordre. Oyo toyebisi bino
botosa yango bolanda mpe yango. Tolobi boye Congo ekomi neti mutu nyonso akomi mokonzi. Banda basango babandaka kala na bakompani na bango oyo basalaki na bamindele ti lelo eza kokontinue. Me banda lelo abu Ya! Moindo atana pati yengo, atakondima pati nete yengo, oyo pati yengo. Moindo atana pati yengo, atakondima pati nete